Omoni, Les Étoiles de Bobo, nazala travailler trop, mais c'était beaucoup plus en coulisses. À la télé, nazalaki mingi te, malgré nasalaki baeffort nayebana parmi les cinq garçons Les Étoiles de Bobo. Mais président Bobo vraiment autilisaki nga mingi te na miso ya bato. Natuni ya jour mosusu, ayebisi nga abi na opesaka o rôle clé jour Les Étoiles ebanda olala. Omoso nazalaki neti sikoyo benga apesanga rôle clé. Po elali. Taka président Faché Kaloba kama sike mona signai. Ipelaka maître. Taka maître te, taka na fimba. Afimba. Soki na signai. Obundaka. Tolinga tobunda. Kaka bino buzwaka biso te a bajaloux busambwe busambwe. G-Star Music. Toujours spécial, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure que vous êtes. Bienvenue sur cette émission intelligente dénommée Les Amoureux de l'Art. Une émission présentée par votre simple servante Noémie, la soirée de la presse congolaise. Et 9 match, Babaxele El Pistolero 1. Babi toujours likolo, toujours au top, parce que biso mosala nalobaka mon boulot nalingaka yango et nasepelaka nango et pourquoi pas nakoba kosala yango. En tout cas, bafan na biso, bosabonner massivement na kati ya chaîne na biso Mayel Télévision, une chaîne intelligente oyo totaliselaka bino sur batélé-réalité, baactualité, kolobelaka bino sur bavie ya baartiste, baœuvre na bango, et puis kotalisaka bino sur baréalité nyonso ezoleka na kati ya mboka na biso et pourquoi pas na kati ya ville ya Kinshasa, ndenge tosalaka mosala quoi. Na ndenge kaka tomesana koyambaka yambaka bino, tosepelisaka bino, parce que ezalaka alliance tosala entre biso na bino, bafan na biso. En tout cas, lelo nde kaka mosala ezalaka neuf match akoba mosala bino moko. Je crois ke bokoyeba ye kala te. Ntango na kosenga na Montréal afungolanga, mais afungolanga nanu te, parce que faut natalisa bino ye. Et c'est vraiment un artiste comédien, un artiste oyo mpe asalaka makambo na ye. Je crois bato ebele bayebi bao mpe bayebi ye te, bakoyeba ye déjà na plateau na nga. Yango natuna nano ye mpe moto yango nayambi na plateau na ngai. Babi ye moko mokonzi, mais mokonzi alongwe, asali bord nde nani? Point d'interrogation. Montréal, Alain Moudibani AM, les réalisateurs intelligents, les réalisateurs le plus suspect. Kasi fongolanga po tobanda makambo yango ti. Hein, bafongola kaka soirée entier, jamais. Bafongola kaka. Ye moko boss, ye moko mokonzi, mais abwakisi bord. Mpona nini? Bonjour au président LBG, l'homme de Capernaum. Bonjour, Suarez de la presse. Boni papa? Ouais, ça va, par la grâce de Dieu, tout est bien. Mwa mikolo mwa baabsence ebele, vraiment tozomonana te, eza kaka compte tenu ya mosala. Ouais, ces derniers temps vraiment naza trop busy. Omoni, biso tosukaka kaka na télévision te, toka mpe na baspectacle live. À des fois aussi si batournage bandi baspectacle, c'est ce que j'ai fait ces derniers temps. Yango omoni ke naza mwa absent trop na milieu quoi, parce que je travaille, je bosse vraiment. Parce que azobose babi toujours ye mosala. Bafan na biso, yambo tokɔta na masolo yango, en tout cas nasengi na bino bosabonner massivement. Nde nalobaka ke rester branché, scotché, cimenté, bandé et pourquoi pas coller sur notre chaîne Maël Télévision. En tout cas, tozonga nango na plateau mokie. Président Merveille LBG, l'homme de Capernaum, yo moko ozalaka président, ozalaka chief, ozalaka mokonzi na groupe ya Les Étoiles de Bobo, mais yo moko mokonzi osundoli no bord, olongwe na yo. Réalité yango ezalaki nini? Pourquoi? Parce que yo ozalaki na kati ya ndako oyo baoconsidere yo, baopesa yo vraiment bafleur ebele, osala mosano ezomonana, mais lelo oza te. Réalité yango ezalaka nini? Parce que bato ebele batuni-tuninga baquestion yango. Ouais, d'abord naprofite na occasion napesa banyonso bawatala biso bambote, banyonso balingaka Mael TV et puis bato déjà bazomesana mpe na Merveille LBG. Eloko obeti lisolo ya Les Étoiles de Bobo, na profite mpe na occasion napesa le tout puissant des théâtres congolais, les métis noirs, les lions de la tribu de Seine, président Bobo Manoka, napesi mpena bambote là où il est au Merveille LBG, l'un ya bana na ye. Donc kolongola Les Étoiles de Bobo ezali kaka mpona s'exprimer comme il faut. Omoni, Les Étoiles de Bobo, nazala travailler trop, mais c'était beaucoup plus en coulisses. À la télé, nazalaki mingi te, malgré nasalaki baeffort nayebana parmi les cinq garçons Les Étoiles de Bobo. Mais président Bobo vraiment autilisaki nga mingi te na miso ya bato. Pourquoi? Wana eza baraison oyo ye mo ayebi, eza raison ye moko ayeba nde, parce que yo oza mwana na kati ya ndako, mwana ozosala mosala mpo ozalaki mokonzi. Ndenge ezalaki na kati ya mosala nyonso, batiaka administration, fo ezala. Toyebi ke Merveille LBG azalaki mpe mokonzi parmi bakonzi mosusu, mais lelo nini osalaka président Bobo apesa yo occasion wana te? C'est parce que LBG ande koyeba kotravaille te? C'est parce que LBG ande kopesa ba le meilleur na ye te? Ou soit parce que LBG azalaki na bamésentente na ye moko en coulisse na président Bobo? Déjà moto lokola président Bobo Manoka so atie chef de répétition ya groupe Les Étoiles de Bobo, donc c'est quoi? Na bacapacité. Moi, baposte lokola bachef de rep, bapesa yango mutu nyonso te, bapesa yango mutu wana savoir faire. Et puis ngai nazalaki na poste moko te. Ngai nazalaki chef de répétition, metteur en scène, directeur artistique, secrétaire, vous comprenez? Nasali baposte nyonso au même moment parce que nayi na bacapacité wana. Mais kojouer to kosexprimer na bapièce ya Les Étoiles de Bobo ezalaki kodépendre na ye mo président Bobo. Mais dépendre na ye mo, mais yo moko sikoyo na part na yo, étant que mwana oza chef de répétition, ozopesa bato savoir, mais yo moko na te voleka te, omoi teke eza normal. Natuni ya jour mosusu, ayebisi ngai abi na opesaka o rôle clé jour Les Étoiles ebanda olala. Omoso nazalaki neti sikoyo bangai apesanga rôle clé. Po elali, kasi bakapesa rôle clé po elali. Nango sikoyo nde président bazala loba na ngai, mais ere oninga barôle principal. Oyi pourquoi azaloba bongo? Abi nayebi ke yo oza étoile, nayebi ke so napesi yo charge ya mouvement, ntango mouvement ekomi na baisse, groupe ezonga na actualité nango ndenge ezalaka kala. Yango nabombaka yo, napesaka batableau moko. Déjà batableau moko oyebani koleka mosusu, bato bajouer barôle principal na Les Étoiles de Bobo, vous comprenez? Donc mpo wana makila wana nakopesaka yango jour na osanti baisse makasi ekoti. Mais lelo mpe tomoni baisse makasi, mais makasi ekoti na kati ya Les Étoiles de Bobo. Kozonga na yo mpe mpo ozwa mpe barôle yango. Te, déjà nga aza président groupe théâtral Capernaum Ton de la Grâce. J'ai aussi mes enfants oyo bazotalela nga, mpe j'ai aussi mes fans oyo basepelaka na style ya Capernaum, vous comprenez? Neti actuellement baotala Malédiction avec cause oyo ye moko mami Daliana Bope que j'ai sali, asepeli nango déjà. Papa Michel Koye basepeli nango. Donc bafan déjà bakomi kosepela na Capernaum. Kozonga, c'est trop dire, mais loko eza chez biso, Les Étoiles eza palais na biso. A des fois nabetaka nanga mpe tour na barépétition, nasoli na bafrère na nga batikala kuna, ba hr, ba Léon Mwamba, bamama Mireille, toza na biso, tosololi, tosali oyo tokosala, topesi bastratégie. D'ici là kutu wana marche de santé moko eza organisé d'ici là ya Les Étoiles de Bobo, je serai là. Et puis na parmi bato bache nazala na charge ya marketing. Donc eza palais na biso, on est toujours là, tona barelation bien. Nabetaka nanga tour, mais kozonga neti mpona da président groupe. Tokóma mwa moke côté ya président groupe na yo, parce que tosola nano makambo eza nano ya ebandeli, tobana nano ya premier degré, bo tokóma na deuxième degré. Et LBG, l'homme de Capernaum, nalalaki obi olobi na ngai na liboso que na Les Étoiles de Bobo, soki olongwaki, ezalaki parce que ozalaki na mposa os'exprimer vraiment. So na comprendre bien, na Les Étoiles de Bobo mpenza ye apesaka bato occasion te ya kos'exprimer comme il faut, odévoiler, omisa savoir na yo te, parce que ye nde aza, babengaka ye le professeur. Loko aza professeur, aolinga te yo mwana toza na savoir na yo, obimisa yango, c'est ça? Non, savoir mpe toyekolaka epa na ye mpe kaka epa professeur. Mais so professeur aza oloba boye: LBG, nakopesaka yo charge mokolo osentir ke mo era toyaki na plein mo Les Étoiles de Bobo tosala succès kobukana te. Ana Kinshasa mpena, Les Étoiles de Bobo ebisi plus de 10 groupes congolais balanda mamu na biso. Donc on est fier aujourd'hui parce que bamasi ebele baza kotala biso, balanda biso, on est vraiment fier, vous comprenez? On est fier. Donc ayebisa ngai akopesaka yango avec le temps. Donc ngai nakunda na président Bobo te, ye moko ayebi ce qu'il faisait, vous comprenez? Apesa bafrère na biso bamuscador bacharge ya bafilme, baprésident Ada bacharge ya bafilme, baprésident Yams, mais ngai nazwaka charge wana te. Mais gloire à Dieu, parmi les cinq garçons ya Les Étoiles de Bobo oyo bayebani na Kinshasa awa, Merveille Biji nazali. Et puis na le quatrième te, le cinquième te, parmi les trois. Bozalaka na combien na bagarçon? Bozalaka na? Toyaka ebele, ebele, ebele. Tozalaka donc président Muscador, toalai na ye, napesi mbote esika azali na Paris. Président Yamsi Yambela, Pierre Angele, Grec au carré, toalaki na ye, Samuel Katai, Papa Keter, le VJC, président Adam Manoir de Star, toalaki na ye, chef na biso Raïs Libula le panier, toalaki na ye, Fenli Bakajika, toalaki na ye, président Jorvi Mwanda, moto mobimba dix fois homme, toalaki na ye. Après biso mpe toyokaki mpe baprésident Faché Kalombo mpe bayaki, malgré bawumela ye te, mais babeti ye mpe tour wana. Bagarçon baya bazalaki zali na Les Étoiles, et puis na bamasta mosusu, bapepito, ba hr, tozali vraiment ebele, tozali vraiment ebele. Toyaki ba Sinclair Mbikila, lelo akoma na groupe Congo epa président Herman. Toyaki vraiment ebele, bablaki, Blaki Ben, Blaki Manoka, Blaki Star, napesi ye mbote. Toyala ebele, bamarkis, bashila, toyaki na bango, toyaki pene ebele, toyaki ebele. Ok, bozalaki ebele, mais yami abengi ke eza école, école pa professeur, fo bozala mayele, bozwa connaissance. Mais natali parmi bino baoyo bozalaki kuna, parmi ya connaissance oyo apesaki, tomoni kaka yo lelo ntango mosusu na président Jorvi Mwanda, motu. Bozobose mpena bato bazomona mona bino. Siko baoyo nyonso wana bazokana te, osila teke bauti na kati ya école na maboko ya professeur. Siko pourquoi bazokana te? Eza compte rendu ya nini? Non, koyokana na koyokana te, niko bateke moto aoyokana nde aleki bato baoyokana te. Ya po tomona mosala te. Non, kosala vraiment eza mpe facteur chance ya motu. Au moins quand toi tu parles, peut-être mosu oloba na Kini omona mosala na nga, papa mosusu, bamaster mosusu. Aujourd'hui, il faut qu'on se le dise, baprésident ada na bapoto bana basuccès, basala mpe mosala bien oyo bato bandimi. Vous comprenez? Yana kaka ke non, biso toza na coin moko boye toobeta, bango mpe baza na coin moko baobeta. Elingi bateke baza te, bazali. Atala bafilme na bango, moni so outi Les Étoiles de Bobo, ojoue mabe, donc wana ekomi problème mosusu. To opesi bato rendement mabe, wana mpena bato batika na loba, wana ekomi problème mosusu. Te, wa mpena kovandisa mpena, ovandisa mpena base na yo, otuni bango, parce que même bafille na biso tote bango Les Étoiles de Bobo, aujourd'hui baopesa barésultat bien. Bato baomona bamarina Ngoy, la carte qui gagne, Jonker, baomona Marina makambo baopesa, baomona baclara Fati. Vous comprenez? Les Étoiles ezalaki mpena école ya babosser. Vous comprenez? Tout le monde oyo na kwe na ye avant na ye koévolue pas mal. Ya te kaka ke ngai na président Jorvi, non, toza koévolue presque biso tout na kwe na ye pas mal. Ok, pas mal bazo évoluer. En tout cas, bafan na biso, bosabonner massivement na kati ya chaîne na biso Mael Télévision. Bichaîne elakisa bino toujours na baréalité nango na makambo ya solosolo. Papi Mbayo, le grand Parisien ya ntongo depuis 4h30, nabosana yo te. Mpona nini? Dario Ndala, mwana poto depuis 3h, ye na ye nani mokolo e yo moto otuna yango. Nazonga moke pa président Merveille LBG, l'homme de Capernaum. L'homme de Capernaum, lelo ozosala makambo na yo, ozomonana na Kini, tozomonaki okangi masolo, mais poto mpena en tout cas ata signe moko eza te, son eza te. Pourquoi? Te, nakoti ya déjà, nakoti ya yango. Non, c'est à dire moni nde tolobi kaka ti ezalaki facteur chance na facteur relation na bato moko mpe boye. Vous comprenez? Il fallait biso mpe tokutana na ba Dalia na Bope, mami bapesi mama mbote, Dalia na Bope, mpolo bato badécouvrir mpe Capernaum. Moi eloso bato babeti na internet, babeti Psaume 12 23, bamona résultat positif, film bien, bato bakomanta bien, babeti lelo Amour ou l'argent, Amour ou l'argent, bafilme bien, bato bakomanta bien. Actuellement bato baotala Malédiction avec cause, donc Malédiction avec cause bato basepeli nango. Donc tozwaki na biso mpe retard te, ezali nango mpe kaka esengai mpe kaka eza na temps nango. Donc déjà mpe toye ti déjà mpe toye, tobakisa, tobakisami kaka na bayo da basalaka mosala bien vraiment, parce que bato baosepela na biso bulu eza très bien. Bato bazwi na chance ya kotala biso te, babetaka batitre na lobi wana, baamos 3 3, bamalédiction avec cause, bamona savoir faire ya groupe Capernaum mpe savoir faire ya artiste Merveille LBG. Ok, natuna question moko parce que Evodi Kashamala Puka déjà na banigérien aloba soirée. Soki obosani question, en tout cas tokoyokana te na kati ya plateau na penepene ya président LBG, l'homme de Capernaum. LB, tosali constat ke banda yo longwa Les Étoiles de Bobo, départ na yo, Les Étoiles elala. Problème eza nini? Kasi yo seko yo ntango okende, omema bachance na yo nyonso, obloka na yo, otika balibabe na nsima to ndenge nini? Non, kolala c'est trop dire. Les Étoiles de Bobo eza nango eleka edivisa na TV, namona bafilme na bango ya Les Étoiles na Bellevue TV eévoluaka nango mpe bien. Mais sauf ke omoni ntango toyaka na groupe, moto toyaka na groupe ezala lokola moto akoni epela, mais moto akoni epela fo esangana. Esangana banzete nyonso. Vraiment esangani, epelisi moto. Vous comprenez? Ngai vraiment ezalaki nini, par exemple bo soki aza trop pris na makambo na ye mosusu, moi j'étais là mpona sauver Les Étoiles de Bobo, peut-être na prière ou bien na bagêne, na barépétition, to na kosala film bien, parce que président Bobo déjà asali devoir na ye ya koforme biso, ya kokomisa biso place oyo toza lelo. Sikoyo ekomi mpe na bandeko baza wana lelo, so bacomprendre ki baa na bese, bango nde bakosala baorganisation, baluka Les Étoiles ezonga place oyo biso otikaki yango. Parce que moi lelo ngai aloba yango, ekomisanga mpe mwa fier ndambo, bato balimbisa ngai. Départ baprésident Muscador na baprésident Yams na Kini awa, omonaki baprésident Ada babeja babimaki base succès. Basuri. Te, suri aya après ngai, suri napesi ye mpe mbota aya après ngai. Départ ya baprésident Ada na bachef nyonso, Samuel Katai, bablaki babimi, bablaki be basali succès ya osamba te. Départ ya Merveille LBG, moto abimi te. Comprenez? Biso ozalaki na souci wana ya oyebaki ntango film eleka na TV na Kini, eleki Les Étoiles elekaka mardi, si je me trompe pas, eleki mardi, mercredi ozwi acteur principal, oye na ye télévision, présente ye bato. Obi ye komoni Blaki, bomesana terre na biso ya sika. Ye komoni Léon, bomesana actrice na biso ya sika. Ça fait partie aussi na promotion. Mpe mais bamasa, bandeko baza na lelo, bacroiser na bango les bras, baozela tout président Bobo asala. Ok, président Bobo asala déjà école na ye oyo lelo na télévision, lelo na Kini. Soki otalitali, omona vraiment ke non, oyo edi Bobo Manoka. Donc Bobo Manoka na kati te, présent. Mais nde balobaka ke y a pas de mauvais serviteur, mais y a que de mauvais chefs quand même. Lelo ntango mosusu, soki ezali chute ya Bobo, ya Les Étoiles de Bobo ekoti na omona ntango mosusu. Olinga mpe tolobaka chute ekoti to eza na chute? Toloba na vérité mpenza, eza mpe na chute. Chute yango eza ndenge? Bassesse pene ekoti. Nga so osalaka bien, boreconnaîtraka ke tosalaka succès, to esalaka succès. Ezalaka pene ya succès. Donc ya likambo atan. Yango moto oyebi ke départ na yo nde ekoti makambo wana, c'est comme si mema bachance. C'est départ na nga te, ngai na bachance ya Les Étoiles nini ya nokaka ke non, eya makambo ya temps, eya makambo ya temps na bandeko mpe baza, c'est-à-dire balobango na bale, baza au four au moulin te, baotravailler comme il faut te. Mais mo pene reconnaîtra ke Bobo Manoka moto alakisa yo pene, apesa yo mayele ya kosala bathéâtre yango. Yo mo reconnaîtra yango ke papa na yo nde ye wana? Ouais, na apprendre epa président Bobo Manoka, na apprendre kuna, na reconnaître yango kaka nasali na apprendre ba naleki avant na Les Étoiles, naleki eleki epi na apprendre na tapis rouge ba président Dadi Kitambala que je sali, napesi ba bonne guérison là où il est, po aza maladi. Na apprendre epai ya ve na ngai Alain Kayenga Puissance, ancien ya groupe Pléiade. Na apprendre na Les Oscars de Kisweswe, epa président Oscar Kisweswe. Na apprendre na Les Enfants de Dieu, na groupe na biso ya ndako ya quartier. Après na ye Les Étoiles, nake mpe suina na apprendre lisusu na ye mpe Les Étoiles de Bobo, na apprendre nyonso wana esalinga fox, vous comprenez? Mais pas baprésident nyonso wana yo leki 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 wana, bato bayebi bango te. En tout cas, ata succès ezalaka te, ata son ya moto moko eza te, bato kaka bayebi bango. Nga na dimene président Dadi Kitambala. Ah, ya yo asala basuccès kalakala. Asala mpe kaka succès oyo président Dadi asila. Bio bio vi azala succès. Ya wapi? Meme banzonzinga. Likolo babenga ye nouveau-né, nouveau-né ana succès leve bio. Yango azala mpe na groupe, azala mpe na groupe. Tapis rouge eyali. Tapis rouge elekaka. Biso baacteur boya tapis rouge tozali. Yo ozalaka su te, solo mosala elongo. Biso baacteur ya tapis rouge. Yo ozalaka su te, okobada. Te, yali ezali. Obomba président na te, yali o tapis rouge eyali. En tout cas, vraiment, babibi tolobaka nde bosolo quoi. Biso tofungolaka nde makambo, tolobaka rester branché, scotché, cimenté, bandé et pourquoi pas coller sur notre chaîne Maël Télévision. Babi Ale Moudibani, hey, komi na obengo nani, l'Aigle Royal, lisuka moko wana yo osisango na bino. Azonga na mokie président avant tokota na mamba ya groupe ya Capernaum. Toyoka basuccès bima bima ebele na kati ya groupe ya Les Étoiles de Bobo. Ye boye o kuna boye, o bana mibali kutu, o bana basi boye, o bamasolo bapoudre, o masolo banini. Kasi ngai nayebi te soki yango ngai nayambi na plateau na ngai, yo nde soki oyebisa ngai soki vraiment ezalaka nini. Yani bapoudre, bana basi, bana mibali. Bana basi, bana mibali, bapoudre kuna nini. Batia poudre. Kasi yo nde faut. So batamboli, batoki, faut mwa poudre. Te, nayebi ke bino baartiste botambolaka. Nga mpe oya na poudre, natamboli mwa trop ya mwa tona kotema boye, natie poudre mwa mpe mouchoir na pangusi. Bapoudre mpe ezala suspect. Te, poudre asuspect te, poudre yango poudre. Surtout oyo basuccès oyo mosala na Kini, atomona nga mpe neti nga mpe personnellement naomona. Na Kini nasala mpe na succès. Ah, gloire à Dieu, nasala succès e merveille visite, gloire à Dieu, osala mpe mosala bien, succès yaka na mosala. C'est ça, ntango osala mosala malamu, faut. Mais ozo reconnaître mpe ke nasala mosala bien. Ah, gloire à Dieu. Bososala mosala te, nga na koyambo na plateau na nga wasure. Ah, merci no yaminga mpona sala mosala bien. Nga na nefa match, nga so na yambo na plateau na nga tatuka, faut vandisa famille. Nefa match, je tiens vraiment à vous remercier yaminga mpona sala boulot bien. Alors oyebisa biso, ezalaki nini kasi? Na nini? Nde ebima parce que balobaki nde bon, natuna nano question liboso po ntango mosusu ozobanga. Naloba nanu, toyoka nanu mokieke, bana mibali nyonso na ya groupe Les Étoiles de Bobo bazalaka bagueux, oyo na lingala babengi bapédés. Bana basi nyonso ya Les Étoiles de Bobo bayebi ke bazalaka balesbienne. Yo moko sikoyo outa na Les Étoiles de Bobo, donc c'est que LBGP, l'homme de Capernaum, quelque part, malgré kiboga, malgré kipembe, malgré kimayele ebele, mais apesaka ne mpe kuna na ndenge ya nsima. Ouais, d'abord omoni élévation eyaka na bakomba nango. Moi ntango bato bazokóma élevé, bakombe alaka. Omoni bacampagne na bato basala yango, ezalaka bato ya mosala na biso. Donc ntango bomoni ke Les Étoiles eyimata, bacréer bacampagne moko boye kosalaki edétruire to ediminuer Les Étoiles de Bobo. So Les Étoiles boyo ezalaki groupe ya bagay to ya balesbienne, endeni bamarina babala, marina aza femme mariée ti. Et puis Les Étoiles Bobo, na ndenge ya mabe te, bagarçon Les Étoiles Bobo balela basi, bandeko na balimbisa ngai, balela pena basi. Obi te, nga mpe nalingaka pena banzele trop, nalingaka pena bafille. Obi te, kobala nano nakomi na prêté, mais nalingaka nde bafille trop. Parce que nga mpenza nalanda, aza mwasi liboso na nga, mwasi na nsima na nga, basi ona na katikati ya basi. Nalingaka basi trop, j'aime les filles. Tokopa kaka nyonso bolandi kaka lokola papa na bino Boboma. Papa biso yaka ndeni. Ye mwa mpe alinga basi makasi. Waza mwa mobali, fa alinga basi mingi ti. Te wana okima osiko na ndenge. Aza mpenza mwa mobali, fa alinga basi trop. Bachéri, babebe pene pembeni pembeni. Aza mwa mobali, fa alinga basi trop ti, alinga baya mibali po botonga biso. Kasi quelque part moni. Tolingaka baya mibali, tolingaka bandeko so ya mibali, mais tolingaka basi trop. Tolingaka basi trop, mais toyokaka na Les Étoiles de Bobo, bashowbiz ekota makasi, bakoba na ye mo président, bana mibali nyonso bana vérité te. Moni si balingaka, c'est-à-dire banuire biso, banuire Les Étoiles de Bobo, banuire bagarçon Les Étoiles. Mais bagarçon bauta na Les Étoiles, bango mo babimisaki no président ye soki okoti kuna, abengaka bino, abengaka bino coulisse, oya nanu omoni déjà wana yoza numéro oyo. Bapesa sikoyo loka président ada na scène, niveau jouer bien, so okosele makambo te. Bapesa loka moto loka président Raïs, tozwa vi mwana moto mobimba, tojouane bien. Eh, bato Les Étoiles de Bobo bajouaka bien. Bokosala biso na kojouer bien, bobata na sa kojouer bien wana, boboma makambo. Wana ya bacampagne ya détruire biso mpo mosala yaka nde bien. Et puis na mwa swag boye ti, mwa swag boye oyebi kaka. Mwa soin taibo. Mwa soin taibo boye esalaka bato bakanisa mwa soin taibo, me ngai mpe ana suka na noko, suka na tonton. Bopesa no nsima te. Esuka na noko mpenza, mobala fimo boye fiana mpenza wana jo na ye. Nde nani wana? Alinga atanga nkombo na TV te, c'est là où tu es, mami, je sali. Yo bongo na biso. Suka na noko vraiment. Et puis matango otalanga mpe na TV abi, eh, wana mpena tonton Merveille Biji jo mpena ke no mobali mpena obukana te. Olobango na luzitu. Onoko te, na osola na. Vraiment merci. Banda kotya numéro, banda te posi yo te. Ale Mudibani, mama, makambo yango yolukela ngai aussi sango na kati ya plateau. En tout cas, Richard Muyala l'international, bakisele eau potable, papa mobimba, $100, c'est quoi? En tout cas nalembi code mikolo mpe napemisanga ndambo mpona ye biso mikolo, code teme eleki trop, mona ya su monene eza te, pemisango papa social décembre mpango oyo ti yo boma soirée. Président LBG, onaka libanga mpo ye alembisinga mikolo na compte. Richard Muyala eau potable. Papa Richard Muyala eau potable. International. Ah, Richard Muyala eau potable l'international. Ah. Tala mpe ka na ngai. Oh, président mpe aya supa na. Eh. Obi nani? Aya supa. L'eau potable. L'eau potable. $100, c'est quoi? $100, c'est rien, c'est quoi? Eh. Tala mpe ka na ngai. Eh. Na bana te, me na baniese. Ekoma ya bongo, so ekomi ya bongo, se ifo totika po komowelela na Richard Muyala na ngai, yo bongo président. Ya sola, aza moto ya bato. Ok, voilà, tozonga moke na plateau, tobeta siko masolo yango nano ya Capernaum lelo. Président Merveille LBG, l'homme de Capernaum, asusu Merveille LBG te, mais président. Président Merveille LBG, l'homme de Capernaum. Elo amoni Jésus Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, nga siko l'homme de Capernaum. Ok, l'homme de Capernaum. Bando longwa Les Étoiles de Bobo, yo sali groupe les Capernaum, ça fait déjà combien de temps? 3 ans et demi. 3 ans et demi. Le 16 juillet 2024 ans. Suka na événement tout préparé déjà en collaboration avec Dania Bope TV, Miséricorde de Dieu TV, Maël TV. Suka spectacle pour que toi na gagner ti lelo ta spectacle. Ti siko na gagner kaka. Donc le 16 juillet 2020 na préparé spectacle à théâtre ya solo. Wana ezala wapi? Parce que 4 ans. Ezala wapi? Tobula yango eza na soit Bibi Play, soit Espace Galilée ou na salle des eaux na Mongita. Tonégocie, négocie. Place ya likolo likolo, mais seke mwa mikolo, mwa basponsor, mwa bato bazofongama fongama. Avec Dieu, nous ferons des espoirs. Nga na kaka na art, bato baotala ngai nde basoutenir ngai na Nzambe na likolo. Vraiment, na Nzambe na likolo, Nzambe asoutenir ya likambo ya kisi te, me mosala Nzambe likolo na bato bazoya. 3 ans et demi déjà ya Capernaum, président. Remarque mo nasali na 3 ans et demi na yo ya groupe ya Capernaum, obengisaka no bato baya na bango kojouer na bapièce na yo, mais yo moko constat nasali, ojouer na banzonzingi te, mpo na nini? Namoni nzonzingi, c'est-à-dire kobongisa na film ezodépendre kaka na moto akomi film na ye, vous comprenez? Bato babengaka nga, bazali neti président Baptiste, figure de star ya président Baptiste kuna kuta olinga olinga te, bafilme na bango nyonso nazala. Les stars de Géri ya président Géri Matondo, mopila soso ya mobali, babengisaka na bango ngai. Président Jorvi Mwanda mpe abengisaki ngai na filme na ye moko, toto nango ezalaki, si je me trompe pas, biloko bacolonel boye, na joué mpe wana. Babengisaka ngai na bafilm. Le Jeune TV mpe esi ebenga ngai na bafilm. Sela nga Mimi Kabeya, Mimi Kabeya mpe abengisaka ngai na mariage arrangé. Babengisaka ngai na tourna trop. Tourna trop te, parce que ozomonana pena te. Bato babi ke non, président Ebi so obengi ye mwa minene trop, ye azalaka na batante, mosala ebele, tournage na bi. Est ce que ezaka lokola papa ne? Parce que bokoma noka mpe ye, en tout cas tosala constat. Toloba nano mpe na TV, toloba nano bafani bazolanda biso. Navandi nano na plateau na ngai so na comprendre ebe ezanga kaka lokola papa na bino Bobo Manoka, parce que Bobo Manoka na bagroupe ebele oyo ezoleka na kati ya Kinshasa awa, alekaka na nzonzing te. Ezalaka pourquoi? Non, atournaka na ye. Omoni, bato batika koaccuser biso. Nga mosala nanga eza théâtre, donc mosala nanga eza théâtre, c'est-à-dire pour moi c'est une obligation ya kotournaka mingi. Donc faut na répétaka mingi, il faut na tournaka mingi. So moto abengo na film na ye, oboya poani? Et puis je suis parmi les artistes comédiens oyo bayaka tournage avant. Oyo mpenaka bazobenga tournage 9h30, na okóma 8h30, une heure du temps avant. Nyonso wana mpo oyebi mosala. Te, na mpo na considéraka mosala na ndenge mabe te. Ngai ake quand même classe ya mosala oyo, comprendre, nayekoli quand même mosala oyo ntina classe na baprincipe oyo bayekolisa ngai. Donc seke bato baya baretard na batournage ya bato, bango baleka na ekole yango te? Non, koleka na ekole yango bateki naza spécial koleka bato te, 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 te. Eza kaka ke batangisanga mpe mwa bongo. Mwa likambo tu baapprenaka moto. Par exemple, baacteur ya Capernaum bayekola pembeni na ngai ti nayebisaka bango émission tournage, bayaka une heure du temps avant ebanda. Batikali nango nini? Eza ngai, c'est-à-dire ngai nayekolaki yango na école, na apprendre mpe bango. Moto mosusu bayekola mosusu na ndako na bango, papa na mama bango bavandisi babiso. Omoni, bani mosala théâtre wana, il faut kendaka avant, il faut respecter bato. Kuti ayekoli na ye, vous comprenez? Biso quand même oyo toyekoli, torespectaka mosala. Nayaka batournage avant, donc nalingaka mpe babenga ngai. So babengo na tournage, esalaka bien, ezaka considération. Soki babengo na tournage eke oke te, c'est que temps eza te, mosala kaka. Ouais, soki arrivé par exemple ezalaki na tournage mosusu, neti obengisa yango émission par exemple, obina oyamba yo, ali moto abengi nga tournage directement, lokola obengisa nga moto ya liboso, je suis obligé ya respecter place yo moto obengisi nga moto ya liboso. Donc na fauché te, na respecter mpe kaka yo, vous comprenez? Nakozwa, nakosangisa makambo mibale te à la fois mpo na motu moko. Earrivaka nde bongo, mais toka na besoin bato babenga biso, baproducteur babenga biso, tokonga bafilm na basite na bango. Eza mosala na biso tosalaka, on est là pour ça. On est là pour ça. En tout cas, tokóma na kochuter pour l'émission na biso. Président LBG, l'homme de Capernaum. Yebisa nano bafan na biso nano, baope bazolanda, bafan na yo. Parmi bafille nyonso balongwa na Les Étoiles de Bobo, fille nini oyo lelo ntango mosusu ozomona baœuvre na ye, acréa mpe bord na ye, ndeti yo koma président, ye mpe akoma présidente, aosala mpe mosala na coin na ye? Les Étoiles de Bobo, na bafille, ata fille moko ata alongwa asala baœuvre na ye, naomona bafille vraiment non. Oh, fille asala groupe aza te? Te, aza te na Les Étoiles. Kaka bamibali? Kaka bamibali wana Les Étoiles. Moto asala nde groupe maa Mireille, asala groupe mais azonga na ye déjà. Amonaka ya koka na ye te, azonga. Te, wana ye baraison na ye te, mais azonga, asala groupe série mo ayebisanga asali, asala groupe na ye, ayebisanga mpe, abenganga mpe, c'était prévu na tournele ye mpe, mais par après ayebisinga abi: "Chef, nazongi na nga Les Étoiles de Bobo." Akoki te. Wana nayebi wana soki so oyambi ye nde akoyebisa soki akokaki to akokaki te, mais nga nde nayebi te. Mais yo, parce que mo na kati nyonso bango bayebi ke LBJ alongo Les Étoiles de Bobo, acréé groupe na ye. LBJ akoki kaka te, dans 2 semaines azongisi na Les Étoiles. Baloba nini? C'est LBJ akoki na ye makambo yango te. Là je sais pas si ya mama Mireille de répondre soki azongaka mpona nini. Mais elobi ka mama Mireille, toyebi mpe mwasi moko mpe la Babia, Babia kit complet. Lelo mpe ntango mosusu akoma na groupe na ye, akoma osala makambo na ye. Ye mpe akutaka na Les Étoiles de Bobo. Yo oyebi ye te? Non. Babia, yo oyebi Babia te? Non, nayebi ye te. Ye ayebi, oyo oyebi ye te nde? Ayebi nga, ngai nayebana ti. To ye ayebana te. Ye mpo osala mosala na yo, oleka mpe na batv nde. Aleka chaîne? Aleka na chaîne oyo oleka wana na biso TV. Jour nini? Ah, bajour mpe nayebi te, mais aleka. Nasala effort natala ye. Oyebi kombo nani? Babia. Babia, nasala effort natala yo, mais nayebi ye te. Loko oza ndeko wuta Les Étoiles de Bobo, je vais faire cet effort là ya otala ye. Yo notala ye te, mais je crois ozoyoka na baémission ebele, mwa basubstitut ezobimake yo na ye neti mwa mésentente. Eza problème nini? Nga kaka mésentente na mutu te. Neti nga kaka mésentente na mutu po ani? Yalobi. L'homme de Capernaum. Yalobi ke yo bana na Les Étoiles de Bo, bayeba oke ojouaka te, bayeba oka na kaye na bic. Donc yo mosala ezalaka akomaka, komaka, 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 mais ya banda. Moto ajoue na Exode 14 nani? Moto ajouaka na Mose to moto ajoue na Proverbe ya 10 22? To na malédiction avec cause ebimi na poto mikolo eza nga. Kasi balobi Merveille LBG akoma nde kojouer kaka banda akoma na groupe ya Capernaum, mais les Étoiles de Bobo bayeba ye kaka na papier na bic ya simbaka. Bayeba nga. Mais yo lekaka lokola figurant. Bayeba nga kaka. Mais baotala oloba elo. Mais bayeba nga kaka te. Merveille LBG, succès babota bala naloba elo te, bayeba kaka. Oloba te na bino. Te, bayeba nga, balobaki bayeba nga. Bandi omonaka jeune garçon mwa pembe na nsima, alati mwa tablier kaye, ayaka boye. Atunisa mboka question, akomani. Atunisa mboka question. Non, parce que nga mpe erendanga un peu stupéfait na mituna, mais jeune garçon oyo akoma nini? Gloire à Dieu, na joie mingi te, mais natunisa mboka question. Pourquoi ondima oke na structure no mwa bozwa style na yo par rapport ya baartiste mosusu? Donc je suis un artiste. Ezalaki inspiration? Quand je serai pas là, baoyebisa baofranel na baberti nini, nièce na nga Ofranel Ngeleka na Ofranel Ngeleka na neveu na nga Berti Ngeleka, baloba na bango nini? Tonto na bino azosala théâtre, aza kosala nini, ayaki na nini? C'est mon apport. Moi lelo naza na baréférence te, vous comprenez? Bana na baréférence te. Si tu es un artiste, il faut dans la référence na mémoire ya bato. Qu'est-ce que tu fais? Nga natunisa moko question, akoma nini? Vous comprenez? Soki bamoni mpena nzela LBG, okoma nini yango? Nokoma no mpe nini? Amoni otuninga question. Question fo botuna yanga yango kaka. Nayeba nazala koma te, nazala koma kaka baquestion otuna ngai. Lelo olongwa na style na wana, okoma mpenza? Nalongwa na style na ngai wana te, wana eza style na ngai nayeki nango, nalakisa bato kina na bacapacité nde ebele. Je suis un artiste. Obombi yango nani? Neti film ya liboso ya janvier oyo nabimisa na poto, na jouer wana, na jouer mpena mwa mosala na kaye, bato bamona comédie ya sika, bato mpena fo baseka. Bato ya biyo na neti mare, neti nandimi teke mare mami e mami ayebi na bope, ayebi adi atalango na gala 67 na jour mwa mosala baya Piro Ndombasi, ba VCRG, basite patron, bamama Bianca, amona nini nakokoma wana, nakosala comédie. Nazongisa wana. Babi yo na comédie esimbaka te, babi yo joueur yo esimbaka, ozalaka trop romantique, ozwaka trop mwa bolingo. Omonike gloire, c'est-à-dire gloire à Dieu, ndenge bato bakomi, c'est-à-dire bato na miso, bato bakoyeba su ndenge ya côté ya otyanga te, trop romantique. Non, je vais bien dans ma love. Ouais. Gloire à Dieu, mais enfin, le budget de savoir ne ment pas. Quand on connaît, on connaît. Appelez-moi Rambodé. Oh, Rambodé. Appelez Rambodé. En tout cas. Donc, ça dit, na appelé la mélancolie. Non, je makambo na kaye esimbaki, na okoma bato bawasika romantique lisusu neti mikolo dio na mukanya kilo dio na milka kilo 2019 na niokoli bona mambo ya love, bolingo na nga na milka na psaume 37 25. Ah. En tout cas tozokita wana parce que kaka te fo tosilisa. Mpe na mboka mabe sikoyo na mukanya na proverbe 10 22 ecompliqué esuba. Question na nga mpe ngai natunaka wana, parce que bato mpe balobi ebele la babi ya oyo ozoboya wana, ozolobaki oyebi. Naboyi ye te, nga. Olobi oyebi ye. Nalobi boye, oyebisi nga oyebi komene na la babi ya mwa mwasi, ma chérie, atangi nga kombo na yo, nazwa na l'occasion ya otala yo te. Comme tu es notre sœur, auta les Étoiles de Bobo, asala combien d'années? Bah, ça fait 2 ans. 2 ans. Nga bana longi 3 et demi, nayoki 4 ans, donc natikaki ye te. Donc après nga mpe nazwi temps otala les Étoiles te. Soki alekaka, nazwaka chance ya otala te. Mais lokola oyebisi nga boye, je vais faire de mon mieux, natala ndeko na biso wana mwasi et puis nayeba ye. Nga mo na oluka ye, naluka numero na ye, na obenga ye, nase ndeko na biso ya mwasi ye, toyebana. Luka yayebi nga, nga mpe nayeba ye. En tout cas balobi la babi ya kit complet et président LBG, l'homme de Capernaum, likambo na moto te, abi ye mpe osala effort aluka yo. Am na okoma na suka déjà émission. Makambo na nga naseka ayebi nga. Esi yeyebi yo mpo auta na uta. Nasala succès oyo. Oposala succès, mais nasala succès te. Yango ko Nzambe asungaka, abondelaka mingi, asambelaka trop. So amoni moyen te, aye na église na biso na aseka, nga asambela na aseka. Des fois mpe mama Micheline Chabani alandela nga na baprière, père Adrien Lutumba de la Croix mpe alandela ngai. Ye lokola ayebi ngai, c'est sûr, api na numéro na nga, abengi nga comme ça, tosambela makasi ndenge asala succès na Kini, mpo na Kini na parmi les cinq groupes oyo esala succès wana, nakosi te ti ndeko nasala succès na Kini. Je vais faire de mon mieux, ye pas ça succès obi te bagroupe ebele te na parmi les cinq groupes esala succès na Kini: Capernaum, Trône de la Grâce, esili. Bagroupe mosusu esala succès wana? Te, bagroupe bave esalaka da succès. Quand je parle de 5, naotala na biso ya biso bajeune, bagroupe Sans Souci, bagroupe Simba, mpo bango bakanga déjà, bazomérite. Bagroupe Océan, président V12, bazomérite. Bajeune wana, bagroupe wana. Na Kinia actuellement, Capernaum to eganye bango. Yo oyebi ti. So tanga no bagroupe wana, eza bagroupe. Basala bulobi na sepela na bango trop. Les quatre groupes wana bomino otanga bango prochainement. Prochainement otanga bango. Yo boleki bango. Non, naleki bango te, nabi mikolo na osala succès na Kinshasa. Omene na poto, na okota na malembe malembe. Mais na Kin. Awa. Ah, bona kosi. Donc ba groupe wana na sima le Capernaum. Eh. Awa na Kinshasa awa, Proverbe 10 22, Psaume 37 25 econtrole mboka. Eh bon, ndeti nga mpena Sorez 9 mat nabombaka te na kati ya 5 groupe wana namoni ya bajeune, nayebi ke groupe Les Stars de Gérer ezali. Ouais, Les Stars de Gérer Matondo mopila neti miko signature film na nga nakomi ya président Gérer Matondo nga nakomi. Mais yo leki ye kasi, mpo yo olobi ke Capernaum eza likolo. Les Stars de Gérer groupe moko. Okomosangisa yango déjà vana na siso te. Donc nga na c'est-à-dire naza cordon Les Stars de Gérer. Je cordonne Les Stars de Géry. Kasi natanga na bagroupe yango. Tanga susu. Les Stars de Géry, tomoni Manoir des Stars ya président Ada Ilunga, Manoir des Stars. Donc les Capernaum ezaka likolo mpe ya Manoir des Stars, ndenge yo mo olobi. Na Kinshasa. Na Kina. Mais oui. Oleki bango mpena. Na Kinshasa awa, Manoir Capernaum eyebani oleka Manoir. Na poto Manoir eleki nga. Président Ada mpe na poto na minute oyo asalaka succès na barais, nga na okota. Mais na Kinshasa awa. Bagroupe ya ba Master Bumbo, donc PD Nada aleka koma mpo oleka na ye na chaîne na ye na Groupe ya président Nada Master na Kini esala makambo okanisa wana te. Eza Nada nde asalaka succès. Mais groupe eloko te. Awa esala makambo okanisa te. Donc ye aowela mingi komimatisaka groupe na ye. Te, awa asala makambo okanisa te. Voilà, c'est clair, c'est clair. Sikoyo président Poto asala succès Nada Master, eloko nde abetaka yaka nini, balobaka kaka esolola, c'est bon, c'est bon. C'est bon, hein? Ok, tokomi déjà na suka émission na biso. Natikali na deux questions na nga, natanga bamisu. Bakisa susu. Te, yo oyebi otanga bango prochainement, nga mpe natanga bango prochainement. Tobomba nano question na nga, etikali kaka mibale. Président Jorvi Mwanda X Ciné. Obi seke Capernaum. C'est bon. Capernaum eleki yango. Te, na succès naleki, naleki X. Oleki ye. Ayebi président Jorvi, ayebi. Ola ola ola. Président Jorvi Mwanda, 10 fois homme. Lui, c'est mon frère. Moto mobimba. Moto mobimba, 10 fois homme, lui, c'est mon frère. Tolekaka ne chaîne moko, tobundaka mabe kote wana. Mais bino bokomi na bajima, mi baprésident bokomi kaka soki yango joue na mwana mbon fo tatami, parce que bino mpe bozwi lokola papa na bino qui point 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 point, trois points de suspension. Te, botika lomaka moi makambo anga alinga baloba yango te. Papa biso aka bongo te. Tatami, surtout mikolo basali oconstat, oyebi. Basala constat. Na fille wana otanga so komo so mokanya so mokwana. Basala constat alekelaka. Me okosaka boleki na yo. Petite sœur, leki ya yaya, je te salue, ma petite sœur que j'aime beaucoup. Petite sœur ya famille la tie la statue ya mama. Après comment tie trop la statue ya mama nini? Nalingaki makasi leki na ngai, je l'aime trop. Mokana nalingako mingi, ma petite sœur. Mais petite sœur ya mama nini, ya papa nini? Ya mosala ti ana ndeko nanga moluba ya kiwa kwetu. Na groupe naza mwana na yo. Oui, c'est l'une de mes filles que j'aime beaucoup. Nalinga mokanya trop, nalinga babintu trop, nalinga bamelika trop. Basali constat, bamelika komotia bango mopanzi mingimingi, kaka babi mokanya na barole, et puis bojoue kaka bino mibale na batableau mo mwasi ta mobali. Etokana somme tojoue ya na leki papa, tojoue mwasi na mobali. Malédiction avec cause, tojoue ndenge kuta esika moko te. Ya joue na Jérémie Alam, les plus beaux du groupe oyo bajoue côté na bango. Nalingaki mingi, ajouaka bien, arespectaka ngai, nalingaki trop, aza leki na nga. Ok, question na nga suka, parce que na bani natikali na deux questions na nga. Question ya suka lelo: président LBG, l'homme de Capernaum, asali groupe na ye le Capernaum. Projet na yo, objectif no eza nini mpona année oyo tokota ya sika? Parce que déjà année 2019 ekomi na suka nango. Et président, ozopense nini mpona groupe na yo na année oyo tozokota ya sika? Baprojet oza nango, bashow oza nango, bafestival banini oza nango mpo toclôture émission lelo? D'abord, mpo toclôture, na profite mpe na occasion napesa bacollègue mosusu mbote, bon retour esika azalaka. Président Man Kasongo Chilobo, mon frère, je te salue, na bébé na biso précieux, napesi mbote esika azali. Et pourquoi pas aussi à président JD Iloa, président JD Iloa, chef coutumier, napesi mbote. Président d'Écosse Gabana, apesi ye mpe mbote là où il est. Omeyenga kaka na bato te. Capernaum eleki kaka. Obona na bato baleki nga po wani bonga na banga bato e Capernaum pena. Ndima mpe oleki, oleki. Au trône de la grâce, appelez-moi l'homme de Capernaum. Donc Capernaum eleki groupe ya président Gabana? Eleki. Eh, ondima mpe. Au président Gabana, Capernaum eleki groupe nao. Oh, iyo banga no makambo te am. Président Gabala. Oh. Capernaum eleki groupe là, lui, c'est mon frère. Boyo nalo basumo baleki nga. Problématique. Nga mpena monoko mpena boye. Oyebi mpena oboya. Ekoleka nga, c'est trop dire. Ye mwasi. Te, waloki na ndenge mabe, nayebi ke teke mobali moni nga tovimba nde toza maître, obetaka bakofi, mais eza mpasi nandimaki obetanga. Eya pas vraiment babelaki non, mais maître niaka na théâtre, motu baka makasi tu na théâtre aka nani? Zela na raisonner. Moto ako tala président Faché Kaloba kama sike mona signai. Tala maître, tala na fimba. Sike na signai. Tolinga tobunda. Napesi ye président Faché Kalombo. Tobunda kuna président Ada. Te mwasi te, les hôtels kabika ya bana ti. Nde alaka la groupe ba discussion na biso, nde alaka kaka bagarre mpe. Nabanga nandima moto alekanga te, abetanga nde mwa mouvement moko telema mpe mwa découpe elekabetanga nde mouvement mwa découpe moko mpe elekaka. Non, c'est la famille, moi c'est la famille artistique. Ezalaka bien ntango tokarassemble biso tout, tovivaka bien, tosola dans la famille. Nga na problème ata na jeune artiste moko te. Bave mpe toyaka bien, naa mpenza leki ya bachristian Shoga, bavi na nga Jinola Soso Pembe, naka mpenza na bato tout comprendre, naka mpenza na bato tout très bien. Moi biloko mosusu eza kaka keto ya musée galerie, bacomprendre mpe eyaki Merveille LBG. 2020 baprojet eza ebele ebele ebele, en collaboration toujours na Miséricorde de Dieu TV na Dada na Bope TV wana. Mpona niveau international toza mpe na baprojet ebele ya bien. Et puis na profite na occasion na remercier sœur na ngai Mimi Kabea, parce que elle est toujours là pour apesa nga baconseil. Bato nyonso bajouaki na Capernaum na 2019, vraiment je tiens à vous remercier. Boleki tellement ebele, je tiens à vous remercier. Baprojet eza ebele 2020, toya mpe na ba nga na babengo ana baspectacle. Donc faut asala baspectacle ebele neti lelo nauti spectacle mo na école Petit Litin, eleki bien. Donc faut nasala baspectacle ebele, il faut nasala bafilm mpe ebele. Donc baproducteur, bapatron, basite, botala mpe ka ya Merveille BG, boya mpe ngambo na biso. Nzambe apesi biso mayele, écriture mpe yaka bien neti na Mael TV boye. Mael TV, nayebi te soki boss Alain Mudibani. AM boss, c'est mon boss. Na Mael TV boye, Alain Mudibani, bato basabone na ebele. Alain Mudibani déjà kutu ye ayebi te, tozalaka na ye, ayebi mpenza ke le savoir ne ment pas. Quand on connaît, on connaît. On travaille avec lui en collaboration, aza directeur na biso artistique. Asolola mpe tokóma na totya mpe film na Mael TV, esala bien. Totya mpe su na Miradi, ezalaka Miradi TV. Alain Mudibani, Miradi, totya mpe na Miradi TV, tosigne mpe kote wana, esala biso bien. Basite mosusu mpe bocontacte mpe biso, toza wana mpena. Écriture eza nango ya bien. Et puis na site na biso wana mpe, na site na biso Miséricorde de Dieu TV, Dalana Bope TV, kuna mpe toali batala baœuvre na biso kuna, bakozala dessus te. Merveille Budget là pour vous servir. Oyo amoni ke topesaki ye kanda, alimbisa. Toza bato, tokoki mpe osumuka. Naza nanga motu, nasalaka mpe lisumu, mais étant que humain, so nalobi mabe, bolimbisi ngai. Et tout le monde qui veut me contacter, nakomoka da pongi mpona travailler trop semaine oyo. Tout le monde qui veut contacter l'artiste Merveille LBG, abenga na +243 89 637 96 96, +243 89 637 96 96. On est là vraiment pour vous servir. Je salue tous les artistes et comédiens ya linga bino mingi. Je salue mon papa, mon père, papa Kongolo Kabwaka Tanda Pierre, yaka na Hollande, yaka abotinga va na Hollande, na Amsterdam. Napesi mbote là où il est. Je salue mes deux sœurs jumelles oyo balandanga na nsima, bango mpe baka na Amsterdam, Tracy Ashley, Chimène Ngalula. Je salue ma mère, maman Angélique Bakambi Lula, tozalaka ne awa. Je salue toute ma famille. Là je vois Nana Jacobs na Belgique wana, grande sœur nanga propre, Nadine Biata Jacobs, grande sœur propre na kati ya Belgique. Et je salue bato nyonso balingaka Merveille LBG. Ya Julien Bisengo de Panama, otingaka boye apo maneno antivirus, yebisa Trifani Hiroshima, Trifani Hiroshima, Merveille LBG alobi tosala promotion ya disque kala te. Ve na nga Soleil Wanga, star na bino Merveille Budget, oyo be na nga leki na ngai, mosala ya pena bien ezalaka. Ve na nga Soleil, Soleil ayemba trop na mboka oyo, atali mpenza Capernaum, abi leki na nga mosala eza bien. Soleil Wanga, grand chanteur, bogar, ayembaka bien. Merci mauvais Trifani Hiroshima Azizette, Trifani Hiroshima Azizette, balobi disque tosala promotion na ndenge bakini awa. Et pourquoi pas à vous aussi, ma patronne Daliana Bope. Bato basabone mpe ya Daliana Bope TV, bazwa baœuvre na biso. E bato nyonso balinga Merveille Bichi, bato bazomesana Capernaum vraiment. Et pourquoi pas mon CG Dikando Clive, balobi toujours présent, toujours présent côté du maître. Toza kaka tosala mosala. Bato to balinga Merveille Bichi, on est là. Bato bacontacte biso, toservir bango. Et voilà, merci. Nous sommes déjà presque à la fin de cette émission. Merci na bafan na biso nyonso bozalaki wana toujours branché, scotché, cimenté, bandé, pourquoi pas collé sur notre chaîne Maël Télévision. Babi Maël Télévision, toujours likolo, déjà de retour parce que biso nde charge makambo na bango, charge ya bachaîne na bango. Nani susu wana? Ma grande sœur que j'aime beaucoup, ye onga alanda naomobosana ye Titi Mabeti, Tina Chiyama, bafrana babertingeleka, c'est-à-dire mpe na ya na ngai. Et pourquoi pas Arlette Ingila, hein, Arlette Ingila aussi, je te salue. Au président bwaka nga te, nabwaki yo là où tu es. Obosani yaya, mais obwaki chéri. Te, wana babase mare nabwaki ye te. Bino. Mare nabwaki ye te, alinga bata na kombole te. Nabwaki mpe masa nanga mona alingaki trop Besala Lusanga, l'œuvre électrique, lui c'est mon ami. Et pourquoi pas toi Lievin Manouana, moninga ya Bintu Naomi, je te salue Lievin Manouana, je te salue. Bato balinga vraiment Merveille Elbich, Capernaum Mobimba, je vous salue Capernaum Mobimba, je vous salue. Fadeline Maniada na kati ya Balwanda. Bato yango mo mabanga yaka bongo, so noboya ekomi mpe kaka koya, tokolala mpe kaka tokata. Vraiment merci. Bozala toujours wana branché, scotché, cimenté, bandé, collé et sur notre chaîne Maël Télévision. Merci à toi mon papa chéri, le colonel Daniel Massamba Balobi et toujours na IPQ méga soirée ezokuta na charge yo koka et toute la famille Massamba, ma grande sœur chérie, ba bonne guérison na yo et ba bonne guérison na yo, mon président, mon papa, l'artiste Météo, et ba bonne guérison na yo. En tout cas merci na toi et Vodika, bonne guérison na. Et puis nga tuna question, mais et puis na on platé ma na se pété na makambo bino bosala bateke baartiste moko na bino, baartiste bavie na bino akweli problème, azwi mbasu, mais ata visite eza te, esali mpasi président, hein? Alena aloba ata makambo am na ngai. Bonne guérison na papa na biso Météo ya masolo ya na oka maladie, je sais que Dieu va faire grâce. Ba bonne guérison papa biso Météo ya masolo. Beta nde tour. Baartiste mpe, je crois so nga na kiti, il y a des artistes déjà baassisté. Baza yo te. Parce que tomona bafoto na bafacebook nde bato baokende. Moi aussi je vais faire de mon mieux, nabetele tour, napesi mbote na petite sœur propre, leki ya yaya Bellevue Mayele. Bellevue Mayele, je te salue, na Elise, napesi yo mbote. Ok, voilà, déjà à la fin de cette émission, président, totema na biso te, batelema kaka. Voilà, ah, en tout cas ya basabona kaka massivement na chaîne na baninga Mayele Télévision. Tokokani président, moto abangisa moninga aza te. Kaka mokuse na molai mingi nde naleki nde yo. Nga aleki yo président. Voilà, merci. Oleki papa liwa. Moni président ndabe adérange kaka. Bon, s'abonner en tout cas, ne zappez surtout pas, toujours là sur notre chaîne Maël Télévision, parce que awa nde bafilme malamu, baémission ya kitoko, masolo ya bien, baanalyse, baactualité bolingaka bomona boyoka na kati ya Kinshasa. Bosabonner toujours na Maël Télévision. Merci na Montréal. Président Papi Kade ya mbote te. Papi Kader, napesi yo mbote, nayebi kazala na Londres. Président Muscador Oblexaka na Paris. Ah. Na mwasi na ye mama Laura ngola, bia mama Laura réalisateur, afilme ye pa filme film na nga sika po président Muscador a joué à partir ya poto, so moto afilmaki mama Laura, notre réalisatrice mama Laura, je te salue. Baninga mpe baokende yo na oke te. En tout cas merci bafan na biso, naboyi toswana, etikali yo nde okende kasi bosabonner massivement. Merci na yo am yo nyonso kaka yo Alain Moudibani, le réalisateur le plus suspect, mon boss, mon cordon, mon caméraman, mon monteur, mon réalisateur finalement. Et comme nini, kataka émission pour na moni legisi mayele. En tout cas, on se retrouve à la prochaine émission. Merci beaucoup. Kaka bino buzwaka biso te, a bajaloux busambwe busambwe. G-Star Music.